Abonnez-vous massivement à Tono TV. N'oubliez pas d'activer également la cloche de notification. Bonjour à tous. Ce programme est sponsorisé par la chaîne YouTube Émission Moseka de Malewa Moderne. Merci beaucoup Valandia, Tono TV partout dans le monde, Bozolanda, Tono Esthétique Mbemba, ou ya émission Libanga, Lelo Tona Mawa, Mawa Nani, Yayana Bisso, Maître Pai, Mango, Ndenge Mowana, O Lelo Azonisi Molimona et Epa Yakolo Nzambe, et Salapasi. Namula Mogo, Tobo Sibati Seboni, Venabisso, Yaroger, Monderi, Tobo Sanipete, Mindondo, Tobo Sanité. Dadi Kitambala Pesiko Pulu Lelo, Venabisso, Mongo, Ndegiwana. Merci beaucoup, merci à l'émission Moseka de Malewa Moderne, Pena Bosanité, Yana Roger Le Pondapé, Gino de Mokwata, Pena Bosanité, conseiller à prononcer, Ya Didier Kani, Motema, Ya Maman, Monique Kani, Pena Bosanité, Farnes, Mayamba, Farnes Mayamba, Motema, Ya Lili, Mayamba, Nakatia, Chubayaka, Bino surtout aux Anamawa, Yana Sometre Pai. La pesi mes condoléances partout dans l'artiste comédie tout bazar na kati ya Europe zena on a la papa na ye Willy Mambo na bosanité et ça la passe na bosanité de Londres artiste comédie surtout na bosanité sponsor officiel cette émission Moseka de Malewa Moderne et na bosanité Christelle Boloka au bazar sponsor ya Tono TV. Merci Nzambe azo molimo ya mettre pai na kinia esikazali na bosanité mama nanga Jili Motengo Nyama Moshi, wana mama abota Tono Esthétique Mbemba, Molimo ya Maître Pai, et puis Marakinia. Merci beaucoup. Merci beaucoup Valandia Tono TV partout dans le monde, Bozolanda Tono Esthétique Mbemba Nakatia émission Libanga. Oui, pesa marna emo rondeko Tono Esthétique Nakatia Tono TV. Tobo sani binote, lelo tosolo belakaka mawa ya gena biso. Vie Mango Ndengiwana ou Atiki Biso. Grâce à l'émission Moseka de Malewa Moderne Oyo, azali sponsor officiel ya Tono Esthétique Mbemba Christelle Boloka pe yananga Roger Loponda pe Gino Demukwata lelo tozaka na mawaya na biso Mango Ndengi moko. Mingi kono bezate tozokota invité na biso oyo bino bogomona pe totuna ye ba bon souvenir nini oyo azalaki nango epe ya moko ya na biso Mango Maître Pai Ndengi wana. Merci beaucoup. Bonjour. Bonjour. Na base bana poto bo comprendre que confina ezape pa na biso pe awa biso to tozaka ndenge. Mokili esenga. Moi to tikala bo ezate malgré distance à 1 mètre. Mais na moni bonjour les sous. Bonjour, bonjour. Est-ce que on peut ça Valandia Tono TV? Ba ezana ni malgré to tiba masque bazo wesu mutongo te. O expliquer Valandia Tono TV. Bon. Ezangai Jojo Mulex Mulala. Naza précisément na kati ya kin oyo ba l'époque boyebi ke tokangi ngolo na ba poile na ye ya jodi fallait ga fongola kaka. Merci beaucoup azo kokangote. Merci Valandia Tono TV dans le monde partout Bozolanda Tono Esthétique Mbemba oyo émission Libanga bomoni ya Jojo bomoni suma ndefu et comme pemme confinement kangi ya Jojo ako kwa peso talongoli ya Jojo lelo tosolo bela tozo seka metona mawa ya liwa ya baoba oh lelo atiki biso tango ga kisango ya liwa ya Maître Pai sala ki ondenge nini. En tout cas vraiment ça n'inga pas parce que déjà en décembre tango na zoya ya za na kin na bengi vie to sololi to baye na maman Mbalio na binonga na zoya to sala ta featuring moko moi nostalgie c'est notre boulot bino za ba vie abi ok ko na ye ya zongi déjà après ko zonga ndenga na tikali dimanche dans la réunion moko ya cour des grands le basenyo sur la chic lenge wana na Jubek te awa basali ni moko plateforme moko ya tous les anciens ya chic choc lenge donc ça veut dire que lenge o toi les qui na lenge chic choc nouvelle lenge donc tout nous tout ba Lisboy wana nyonso ba isobe ba ezaka lenge oh groupe à vue de loin ezaka lenge ba tout ba uti na clan wana ni to kana to kutana
tout ça la moi surprise moko bon ngaskoyo natali ba na WhatsApp ba msuba na ba yete na ozela moyi natala boye bien nga papi musui a publié photo ya maître Pai qui a été maître Pai a kufa ya pas na profil na ko tiango voilà ngabi oh maître Pai na mono lokola blague na bengi Jani Jani do sonner moi ça Jani Yambi na pesi Jani moto mes condoléances entre nous nde moi ça Yambi abi Jani do kokate azolela ngabi nini oh maître Pai a kufi auto kufa na 10h wati ndenge balobaka kaka akota kopitala ye na koma corona ezwaki ye abimi na ndako aye kopike crise akufi esali mpasi naye kobenga tokomobenga na sikoyo nde nayebisi bango ke nazoya nazwi voiture wana le petit nanga Salomo tozwi voiture mbala moko toke place bandeko tu bazalaki ta tokomi kuna en tout cas vraiment tokutaki banostalgie tolelaki vraiment esali vraiment mpasi au perdre notre père parce que même mutu apesanga kombo ya mulala elo nanga tuna père ngona voilà mutu apesanga kombo mulala eza maître Pai eza mangwao ndengi wana mutu apesanga kombo wana vraiment esali pasi na ba âge na ba temps oyo biake kaka boye vraiment eza pena nde tomemami lisusu toye susu na pause au siège place tozalaka à l'époque bavenga dio tout toye wana to se retrouver mame pela Baba Mungita, Baba Mungita Zalia. Hier mutu, mutu moi chargé, bah mutu a chargé. Ça maman pour la trio, Mangwaou, Ngadia, Mbalo Sombo, Nanyam, Nyam Autokufa, il a 3-4-1 mois. Véouli, Autokufa, de peut-être maman Mbalo Sombo. Je dois relève, de papa Moutou Zaliawa, le col appelé Baba Mungita Zaliawa, Bato Sangana. Jamais. Merci beaucoup, pardon tout mon lex. On a vu moi mi ko tefe sangonga. Et ce cause na souvenir nini ya malamu o yebaki na ngwe pa ya vie na biso mango ndengi wana. On a kati na mte mingi ba comprendre. Na yebaki loko moko vie mango ndolo ba. Murara ezaka théâtre moko ezaka bakela ka pilipili enfin pour yebaki ezalaki yo souvenir ni malamu ozaki na ngwe pa ya vie na biso mango. Bon ba souvenir d'abord ça dans le belé. Tout na clio ya sala to kangi ngolo na ba poali na ye wana to kabwanaki eza na nzembo moko via ya nzembo otitanga ki jina mais na vocal nzembo ngo ta mu via yembi na suka lobi na leli molexi petit nanga ya confiance tant tabino petit confiance tant to kabwani ola la chambre moko na vie quand tu me laisses le bio, tu as mboga ebele et ça la reste moi. Pour ça que personne na Congo te. O tu voya calamité na Juve ko sala 6 ans. Ba tu me laisses kufa na ye. Mais nzamba zo lokumu lelo tu me laisses yeyo. Moi na vient na biso mangwau, moi na vient na biso venga de mutore kene. Est-ce que va ça na mboga mikili? Et ça la qui passe tant na mona ki ba ko ça vient na morgue. Aleli. Ça la nga passe Nathalie, normalement de 3 personnes na niveau vient na biso. Oli mona epema na kimia. Est-ce que nous avons gagné pour avoir ça va pas n'avoir ça va bon na minute oyo le quoi na matanga pe esangani na nini mais to kanaki to kolekisa matango inapercité ka popoka lelo na bimité to kolekisa matango inapercité to ina prisa esobe prisa vie de la bengaki abengaki lobby ngaki bonga na ozonga to luka to sala loko moko quand même après confinement oyo tout ça les logos moko à l'hommage ya maître Pai na dit que baleki nanga baleli mingi même ya Nicole Kassongo na Belgique Rita Moulemo Mama Bénédicte Malanda bozolanda biso vraiment ezali pasi Mama Chantal Luta vraiment ezali pasi leki nanga Emilimbo Matumabi donc esali pasi bango tout na bakanista toki bana mikene na même bango na théâtre donc esali penda pasi vraiment donc bato baza ebele na bike au fur et à mesure on parlera donc c'est ça quoi. Merci beaucoup Valandi Atono TV partout dans le monde pour Valandi Atono esthétique Mbemba papa na Betty papa na Naomi oyo azali sponsor officiel c'est émission Moseka de Maléo moderne na bosani pété ya na nga Roger Le Ponda oyo atika leki na Etono te na bosani pété Francine Liaka
mwana Belgique wana na mwana barumbu basanganaki baba yo faut soutenir émission. Merci beaucoup na bino surtout bana poto o bozolanda émission. Jojo Mulexi yeyo fils des Amunda o ayebi yeyo diwa vient na biso esali pasi na bosali pete Farnes Mayamba motema ya Lili Mayamba o azana mboka États-Unis partout bozolanda nga ya Jojo. Fais ce bote on eza mission libango yebi moi des personnes na pesi bote na prophète miracle na maboko baki tende tendai na pesi mbote na mama Rachel Tendai yaza na kati ya poto mama Rachel Tendai oza na kati ya na mboka Europe na pesi mbote na leki na nga moko putu mabi putu muzi na pesi mbote na pesi mbote na masa na nga Richard Libanza na Igondo Mbasi na Piero Luminuku na Koko na Thierry Lutula na ebike boza ebele na pesi bino ba mbote ya trop on est ensemble vraiment tout chose à matanga boyebi à l'époque ndenge za ozala à l'époque à Chichok Lwenge donc vraiment tout le monde a bakala mingi te donc c'est ça quoi. Merci beaucoup Balandi à Tono TV Tono pepesi mbote na epa yemoko maman na biso Moseka émission Moseka de Maléo moderne oya Maman Francine Loponda, pena bosanité Christelle Boloka, Motongi Bilamba ya Maputa, oh bakolatsa Jojo, na tono esthétique mbemba. Kala mingi te bokomona bagage silite, bomona pièce eza koya, tozo sala biloko bolobaki ya kachu évangéliste, tono azosongela ona Jojo Mulexi. Merci beaucoup Balandi Tono TV. Yana nga DJ Kane siko zali mo tema maman Monique Kane. Oh, eza misali banga. Emission libanga. Na bwaki mifi mbongo. Na bwaki leki na ngai moko Victoire Banginama na bwaki yo na bwaki susu Christelle Zoua oya artiste ya Prince Diri alinga comme Zoua oh Arlette Zoua but God bless you yeah yengi ya session yeah and bring your supply yengi okay thank you very much yeah understand yeah merci okay, yeah I love it. Nokona bino alungile bino residence. Oh silupangu pene wewe kama nyora. Ono sagara mama. Bori tata. Mulex tata. Sauni yoga gat. Wewe wujuwa. Wili kwa tini. Atini nini? Bema te. Atini koli. Kori? Bila uniza mama zate. Mama yari. Paya pesa misa mama. Aba koda na baji mbwat. Wabie miru. Tata tika te. Na obenga ikira. Aringaga lengi sayo. Mentaka da somelanga kama nyola. Za foto ngoyo. Yena. Ya wiri? Oza mamboko neza maya. Zira tulengila kori. Tata keba biloko msutsango na sekuna. Ngachara sekuna. Zero. Tabema na sasa. Yo ja. Pompe wa mikono wasokola tia wakila ngamaya malili yao. Zira. Mamboko za maya. Mama nanga wiri akomi buru. Mwana. Mwana ya sora bongala na kudia. Namoni mwana nanga sangina retard kudia. Bazana Piero. Onjo bitubidingi te. Nani wana? Mundere wana. Mundera mwasi kaka ba connaissance poto te. Radio Panique nde yeye. Radio Panique na Belgique. Tata menama kama osola, fatu sola penda wiko. Lettre bino bo. Enveloppe nde zala gite, tata. Na kopane te? Bomo ya yo. Oya ngai na enveloppe atinda ki na ene sina tangaki. Yo Yaka. Na boti te yo. Aboti ramte. Bweli banga te wana. Teto yebite. Mais on a jamais na makambo mais bon faut tout prendre na ngata faut na kali meto sola ngo bien te awa kaka makambo ne tsekusina po na ke na ok na sina pesi da lettre kuna ba famille mwasi bon atindili nongo na bon nongo na de solite abi nongo yemo ka yebi bon za ndako akoma makambo so awa makambo so awa alipa makambo na mariage kuna famille ba bi le 20 c'est ça yuyu neni yuyu tanga et celui de Wana, vous avez battu. Yo sacré yo il est ceci bon. Tanga makam tarawili. Tala yaya na yo. Mariage le 20 tata. Le 20 Ako munene. Moi était tanga kasi omunyo samba. Kasi on a commis. Mbote papa. Merci mbote na yo wiri.
nayebi te soki bino bozali malamu. Je ne savais pas si vous êtes bien là-bas. Non, mais azotanga. Non, tu as dit papa en français. Bona linga ndayoka te. nayoka te soki yo insiste te ye fa aloba Parler. Kaka nde nalobaki. Quoi, comme j'étais parlé. non quoi te quoi c'est ce n'est pas quoi parle Bon, parlez. On a un gros mot, hein. natindeli bino 13 000 francs belge mpona babesoin ya mike kaka makaba mbongo mikolo ezomonana te yo ozobare yango mpona ni kaka baba. Ouais. Dans ma poche, il y a seulement 7 000 francs belges. Les 5 000 euros, on va partager nous deux. Papa ne sait pas parler français. Les 5 000, on va partager nous deux. Papa ne sait pas parler français. Les 5 000 euros, on va partager nous deux. Oui. Coup franc. 5 000. Coup franc. On va partager nous deux. C'est vrai. Dites à papa. Dites à papa. Oza kuseka. Non, explique papa. Donc, mon ya wila sendere pour la photo. Na niveau à poto. Il y a une lettre à commis à 13 000 francs belges. C'est ça. Mais la maboko a tika 8 000. C'est vrai. En tout cas, donc 13 000, 5 000 on va partager nous deux. Kaya William Mabe, Azimbongo, mais ça fait mbongo. Mbongo, 8 000. 13 000 et puis 8 000 on va partager nous deux. Mbongo, papa, c'est belé, 8 000. Papa, il y a Willy à salaire. Ah, le bic est 13 000 francs belges. Mais au moins, il y a des Bérère. Bérère, C'est ça, Bérère. Donc, soit il y a Maboko, 8 000. 8 000 francs belges. Bien sûr. Bon, on va partager. Il n'y a pas on va partager nous deux. Erreur, hein? Au franc. Au franc. Papa n'a pas na rapidité na kini. Pona makama masanga na ye. Non, Wiri atindi babiloko mais sikoyo atindi 13 000 francs belges. 5 000 on va partager nous deux. Il y a moi ndenge to lobi to kabla biso mbale. 8 000 on va partager nous deux. Oni kambo pas zana o etikali to kabla biso miba. Kasi ya wana lobi tete. Mais pona makama na fete penza. Bomo ata ba mbongo msusu te pona. Ba karto bilo msusu. Mbongo nini? Biso nde tokenda famille mwasi ndeke yamba biso ti. Biso tomemela ba mbongo. Karto bendo te. Il pas d'endo. Dendo. Oui, la bosse ni kutu. Mais papa, on a bilamba lobi, bilamba on a tindi, on a feti. So bo lati mamu bo pesi na zonga na tindere na poto. Soki bilamba wana ye to lati, yebisa Belgique to ko sate. Yo zala escroc pour niveau. Na ko sani. Bilamba nguna wa bilamba. Nazoka mwa ku. Talaka yu. Sala te mule. À 3 mois moi ya sali. Bon, ça va. To saraboy. Landia Tomo TV partout dans le monde vous allez Tomo esthétique mbemba oya émission libanga utalaka titi tozana ngoza titi ya mawa lelo to luka yemoko bana poto bol baje no fo luka epela oyenda yebi masolo mwana na vient na songa dada pe vient na biso mango am dengi wana bonjour maman ne bozana mawa isalo pasi mais yanzi la biso maman epela to luko lelo vient na biso akufi tango ka kisango na yesala kyo ndeni ça la passe toute la perdre comme nous on a été en casse nous on a ouais ça d'accord on est bien on a la talent on a ma passion ça on a c'est la ma casse donc on a réussi na binzambi mtaote kuza awa zongi wa yake wa azaka no ndio kama zani malaji kwa oh ayi même pour ça on a pas era difficile déjà risque ma population azonga kina nka kusinga tu merci beaucoup maman pela minyero lobiso ezate po tina na katanda kuna yo malgré to kimpo mulili courir à la guité sala ipasi na couture penda sobo mone pela ne na kutake pela sala ipasa mutema souvenir malamu oh yo au garda hein au garda na ngopa ya mettre pa ezani souvenir ne malamu oyo tika na ngopa mettre pa ezani souvenir à bien joli kono comédie à makasi école bon ba utaki école ni nzoto wana on se fait que le tatuana donc pas souvenir à ma bé ezaki pona ngapo na vivre vraiment na tamote to vandi skama roto sulula mais ba ni mais il ka que non na ben moment que non azali
moko ya président na biso na kati ya mouvement po apolisi mpe bana na éducation moko ya blessé ke bana nyonso baza blessé ke na mabele. Mais nayebi te bino na kini avia kufi na mikili mais que bino na kini programme mio ende ni mage toyebi ke non likolo tokuta mais programme mio eza ndeni bino baartiste comédie ya Kinshasa biso toza kokutana epai ya bana nde bazali epai ya mwasi na pamonana ama bana na ye wana mibale place baza kovanda na kabaka na pose kasavu yochiki pose vampana nto tozo wana tokoma wana tovanda wana tisita moko mpona bango mpe ovandaka te confinement mpe maladi yango eza na mboka tozozonga bandako ya moko apres tokende sinti ya siko bolinga okende kuna vraimen ata na ngai mosireur. Merci beaucoup balandi ya tournon tv partout dans le monde bozolanda oyo eza mama epela moye tolobisa etro eza te émission libanga lelo tosali yango te mpona kobokela mabanga lelo tolobelaka mingi liwa evie na biso mangwao ndengi wana esali pasi mama epela est ce que liloba so ekozala na baye bazolanda yo na baye bazolanda ngai eza kaka bacondoléance na famille ndenge tozanti biso mandarine notre pai donc monde kozosala tokosika nzambe navi ya kotika mboka ndenge etambola nzambe kaka bongo ndenge naye atiki mpe bana na bana ndenge na mitima na ye nzambe kaka kosunga bango azali mpe azoproblème kozanga te kosunga bango na vie spiritualité na vie actuelle. Merci beaucoup balandi ya tournon tv oyo ezalaki ya bino ndeko tournon esthétique mbemba epai ya mama epela ochichi oyo mpe asala bata ebele ntina azosala mange bango bayebaka se baleki ye me aza kaka epela nzambe ya bamama mama epela nayebi siksi oza nango jamais na mikili na kati ya tournon tv jamais ozangi bato okobwaka ata ma 3 personnes mpo ndenge oza na souci eza émission libanga osalaka ya danger mais lelo mpona tikela otana ata ma 3 personnes na yo oyo balingaka yo mo libanga esalaka bien mpona libanga na opesa merci libanga na vie nanga Jani Versase Jani Fai lola nayebiki azolela pena yeni azopesa so information ya matanga donc na mama Labrine kwa na bana nyonso epesi mbote na camarade nanga Maxi Bondoe voilà napesi mpe bacondoléance na bacomédie nyonso baza kuna bazolela jesu de Londres vraiment baza na mpasi mingi na motema po wana aza poko na ye jesu de Londres donc Anse Lizolo na biso bazebele na bapoferenze en famille chic choc les eza na makasi mpe na nga Ngadia de Ngadios moto motraite kado bacondoléance na yo oyo nde babi yo nde mokolo mangbao ntango mosusu ere moko eza ntango bozalaka wana nga azalaka te c'est non l'histoire mpo bachangeaka te eza mangbao ere moko akimi nano kosala théâtre akomi mécanicien akende koyekola mécanique ere moko alongwe oke ozwi ye na mécanique ozongisi ye na mouvement ere moko akimi na esusu akekota na ye concert akekota na ye na orchestre epa musicien epa kim kesere menere et son âme repose en paix akomi na ye musicien animateur yango azaka na cri moko te wana nayebi yango vraiment. Merci beaucoup. Après, ok, aux yeux les autres, ils ont aussi dans mon donc ils appellent na yayo, mon quoi yayo donc wana pena bâtiment sur bateau tala, image comme on a là, tant regarder yanga deux ça qui non jeune, maman au père avec jeune vraiment, puis surtout qui non partant, donc la condoléance on a dit que vous avez fait ma casse, docteur Papi nous suit, ya nous suit, ils en a toujours vraiment. Comprendre qu'à toi on va la qui mais c'est comme ça hein. Merci beaucoup maman Pela continue. Merci. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Pour vos bombers sans paille, passez commande chez Fashion Balls. Bombers. At Fashion Balls. Bombers. At Fashion Balls. Pour commander chez Fashion Balls, veuillez contacter le numéro suivant. Plus 243 82 175 31 57.
Je répète, plus 243, 82, 175, 31, 57. Fashion balls.